Nabosana losambo secret, biyano opesi na miso ya bato. Oboya na mema likambo elekinga moto. Nzambe na ngai yebi epekiselo te o. Yopekisanga nakoma miso paipai, kolula oyo pesa na basusu. Natala ekulusu epai nyonso eutaka, nazwa oyo pesa na baninga. Yoza pole, elakisanga nzela ye. Liloba elakisanga ndenge koloba, kimio elakisanga kofanda na bato. Nzambe oyo akokiselanga ndoto, ndako na ngai. Mbote bandeko nyonso tu partout esika ezwameli bino. Ngai wa bino Marilo Mwaka, animatrice na bino na Canada. Lelo toza dimanche le 15 mai 2022. Florence Bandu, motema papa Ado Panzu, ça va? Lelo naza na posa nayoka bana basi oyo babota. Bozela na cible déjà bato ndenge nabenga naye te, so bozokanga bien. Bonzambe mbongi na yo, moyengebene, ozwa nkembo utambo mwa ngai. Nango yo bongo nano vino te, ntango yango yo ekwisaki Lazalo te. Soki mpe osaleli ngai bikamwe, bato boya motema ezoboya. Bozela tobanda. Soki nalobi nabomba motema moto. Odile Bonzenga, mbote na yo. Jula like, mbote. Nadine Kialuta, mbote na yo. Majidi Traore, ata su bozoyokanga. Majidi Traore. Jula like, mbote. Voilà. Nadine Kialuta. Antonio Mbungu na Genève, bonjour, bonsoir. Florence Bandu, motema ya bato ya papa Ado Panzu. Hercule Banvoitu na Londres, mbote. Aimé Ponda Dollar Boss, bonsoir. Mama Amida Chature, motema ya bato ya président Vital Kamere, bonsoir. Bon, sujet ya lelo ezali zemi ya Karine Mokonzi. Nazokotisa mpe bamama na ligne oyo baza na expérience makasi ya makambo yango ya mabumu, parce que zemi ya Karine Mokonzi, bato balobi ezanga motolu, babenga yango motulu, mutulu bien motolu. Gigi Gipinzi, mbote na yo. Balobi malgré Karine Mokonzi zemi oyo bozomona wana, ndenge azobina wana, libumu na ye ndenge ebimi bongo, eza zemi ya lokuta. Boboyi yango na motema moko. Zemi ya Karine Mokonzi ezanga motolu. O atie bitendi, atie bilamba, asombi na AliExpress kaka bino, parce que motolu eza te. Bosali bacapture ta bozobakisa alati butu. Fatuma Kisonto alobi alati butu. Bon dimanche na yo Giliane Maliamu. Balobi, bolobi zemi ya Karine. Babi Makumbi, bonjour, bonsoir. Jessica Jess, mbote na yo. Zemi ya Karine Mokonzi ezanga motolu. Voilà, ezanga motolu. Donc bomoni baimage oyo bozomona wana, bokoti yango doute, bolobi ke aza na zemi te. Numero eza likolo na titre wana. Z plus mbote na yo. Z plus kosakana na ngai te eh. Vandaka na Londres kuna esika oza. Kolinga te nayela yo kuna eh. Aline la Gordance mbote na yo. Naobenga ba mama oyo basala ba kombo. Nazobengela bino Glody Dasuka, Chantal Bola, Harmonie Shakupewa, ba mama oyo baza na bana na bandako. Nazomeka kokotisa mpe ba mama zemi. Motuna ezali zemi soki ekomi na monene bongo ndeti Carine Mokonzi, ifo ezala na motolu. Malgré alakisi libumu, bolobi ke eza zemi asombi na AliExpress ndeti Niki Menga ex ya Fally Ipupa asalaka. Carine Mokonzi alati butu ya zemi ndenge bolobi eza zemi ya lokuta eh. Motolu eza te na zemi na ye eh. Chims B1 bozo confirmer kaka na ba commentaire. Numero ya telefone, bozala nabimisa bino numero eza na titre. Oyo alingi aparticipe, sujet na biso yango wana. Naza wana juste pour 30 minutes 45. Numero ya telefone yango wana nabimiseli bino na écran. Zemi eza te, alati asombi zemi na AliExpress, eza butu, bozobenga yango zemi ya butu. Oyo Karine alati na baimage oyo boomona wana na robe ya vert alati, bolobi eza zemi ya butu 1 zemi ezanga motulu so mpe motolu bolobi na ye zemi eza na motulu te, aza na zemi te. Donc akosi. Tokenda mokuse, Karine azokosaki aza na zemi, abotaka te, matrice ezika ye, akozwa zemi wapi ye? Voilà, appel liboso. Mimi la merveille, bonsoir. Ouais. Nayebisi yo, oui. Ah bon? Jamais motolu ebima na zemi na ye, ça dépend motolu. Zemi nyonso ebimisaka motolu te. Moni biso bato mabumu ezaka eza mwa ndamu na se. Sikoyo motolu ekota makasi, motolu ebima. Zemi ebimisaka na motolu libanda te. Aza na zemi na ye. Mais basali bacapture, soki otali na bacommentaire car na les news, bacapture so mpe eza ceinture, balobi esali ye banzela nzela na nsima, donc Bakosi se banzela ta muta misuni ati robe ekangama. Mosuni oyo ekiti kota soutien, nga mpe naza boye, soutien nanga koto mipanzi ebimisi misuni, aza na zemi na ye. Jamais Karine aza na ye délivrance. Moi délivrance ya Karine eyaka jour oyo akwataka makambo ya Niki, eza ya lokuta. Yango délivrance ya Karine eyaki, asauva Fally, abike non, Niki akosaka makambo. Délivrance ya Karine eyaki wana. Alors amen, omoni mpo bato nyonso batiaki motema ke Karine lokola afingaka Fally, Karine Ah ouais, non, nga na olamba te. Fally te, Karine aya koloba vérité et puis makambo ni Karine. Non, nazwi mama nto te, mais nauti osalela tata Fanny voice. Non, na répondre nga te, mais naolamba parce que na batonton Christian baoya. Ngai nalimwa, mpinzoli na ngai. Ezalaka nde feti na bango. Batielaki ngai mitambo na nzela mpona nakweya. Lelo match baluki, arbitre asala ngambo na biso, abeti piololo, annule la victoire. Na makita na bango bakomi confondu. Elonga ya Bakomi koboma na bango na bango. Elonga ya biso. Faute na nga te, nabombama na Yesu. Likonzi ya makasi esimba bomoi na nga. Avant osimba nga, boma nanu ya Yesu. Soki obomi yo, nsima nde olongi ngai. Likolo ya kombo na nga bakisa kombo Yelombe o. Ngai nalengisaka, kasi nakobanga te o. Nazalaka na Nzambe, bandoki bayebi yango. Bayaka na butu, bakutaka ngai bien pene o. Yesu kati na nga akomisa ngai Nzambe o. Ata banyama na samba, bango mpe bayebi yango. Nazalaka fresh, soki abwakinga banguna en débandade, naka na bango bakomi disperse. Asalanga lisusu flamme de feu, soki napeli banguna mal à l'aise, esika nanyati. Epesameli nga. Bakomi kobanga na kombo na Yesu, bakangi lisanga, bapakati mbango, bakomi bakomi kobanga na makita na bango, toye kotya bango na losambo na biso, Ah, totrouble bango na louange. Et puis namoni baanalyse mosusu oyo Karine alataki soutien te, ndenge mabe ene etemi bomutana eze boa basengi botala Karine beyaki soutien gorge yalo. Tala Karine na robe, alataki soutien gorge, baline ya soutien ezorepese abwani mpo robe wana nango balata yango na soutien, basinga te. Obike bacongolais, bino kindoki bokomi nango, ekomi sorcellerie, mona na mona te. Mais bino boza bolala bolamuka, bino bacongolais na bakroni mama botya batembe ti sikoyo, bolala bolamuka, bomona na ntongo mpenza foto mpenza ya Karine ya libumu sa elamba, mpo ezali bobandaka liboso zemi te, zemi te, bomoni zemi. Et puis boyebi te ke bokende kotala na Kongo ya biso kuna, batie bino mondele na zemi ya monene na terme, mais motolo ekota, ebima libanda te. Yalo na ye te, so otala ya omoni yango. Oui, namoni, oui. Batie bafoto kuna, mondele zemi monene, mais motolo na kati. Bamama boza boyebi te ke moto aza na ndenge ne. Karine de Nature aza na moto ya motolo ekota mpenza ya lidusu, donc nde aza na motolo mpe ekobima nango mpe te ntina suka. Sikoyo boyebisanga, soki boye bolamuki ebi na ntongo, omoni Karine aposte foto ya libumu libanda boye, elamba eza te, boloba nini? Glo Olangi esopi yo na niveau moko, moninga abota mobali na ye moko. Glo Olangi, yo ozala na Grèce awa na zemi, bolala na mobali esika moko te, bomonana na mobali te, mobali akimaka ntongo midi pokwa, mais moninga aza na zemi ne, aolala na mobali, aolamuka na mobali, mobali aoya kwanze libumu. Yo opesi mobali bise na anniversaire, ozosenga opesa mobali bise na nko, mais to ya Karine, mobali bapesaka babise, mobali moto aosenga mobali mwasi bise. Sikoyo kombo ya Gloria ekoti ndeni? Ya alors ekoti parce que ntango Karine asali video wana, ye azwi bafoto na ye ya libumu libanda, aposte mpo bato bamonake ye aza na ye nde motolo ebimaki. Eza kozanga esprit, eza kozanga esprit, parce que soki motu boyebaki esi oyo makambo ndenge okenda biso, makambo eza mamasolo, totika mpo toya yoka soni na suka. Mais bozocontinue kaka koloba, bozocontinue kaka, bozocontinue kaka, eloko nini yango esilaka te. Ya alors Karine aya bafoto ya libanda, ntango mosusu nde oza bosi osola mpe na Karine apeli video, ntango mosusu atomboleli elamba. Oui, nayebi eza. Loko baza baegi, bandimaka na bango te, yango bakosouffrir. Karine bango eloko na bango lelo te. Même preuve ane, foto oyo Karine azali koya ndeti na robe ya chocolat, se ndene ekoma monene bongo te, abakisaki eloko mpo atrouble bino kaka na YouTube, bobela kaka mitu, bomituna yango te, yango te, yango te, yango te. Siko nde oza na boza film ya suka, foto ya suka eti mpo bino ata omoni Karine akebota, boloba yibi mwana bino. Bomona kuna foto sikoyo ya suka, libumu libanda sa elamba, ata bino moya sama papa Evi baolinga Karine akosa bato aza zemi, akendaka na belle famille, akenda baanniversaire, ata Evi wana, Evi ti bango na Karine. Karine alinga te Evi asima ya libumu, mpo toujours Karine akosaka azala na zemi. Kati lelo bozwa mayele ko bacongolais, bozalaki ndoki makasi boye ndenge nini? Moto abengaki kisita bota baomela misu, bozoloba kaka, bokoyoka soni ntina suka, mpo bino nde bozala ata bomoni lobi libumu ya Karine libanda, alongoli elamba, boloba kaka eza mise en scène. Bo bino tokali na konyokola neti bofamie bao na se mpenza ya nini ya obligation ya carré. Bino tokotuna Chine, tokotorture bino bazozo ntina suka, tozala bino ntina suka. Balobi asombi mwana, azozela mare porteuse wana, soki aboti, après apesa ye mwana. Babizengi na bango nyonso baofiotola mbanga wana. Moto akendanga Karine, bakataki batrompe oyo, batrompe Karine bapesa ye, babisimba yango ti jusqu'à présent, batrompe yango eza maboko na ye, yango azondima te, eza nde na bima ya Ivete. Ayaki abotaka ta bota te, ye moko achange langage. Soki zemi yango eza ya solo, fo obota, oyoka mpe mpasi oyo bato mosusu bayoka, mpo finga bana bato te. Donc aomona ndaki eseke likambo ekoma koma ya solo, asomba mwana. Sikoyo alors natuni bango nano, soki nde balamuki toka na butu, alo bamoni Karine aposte libumu ne pene atomboli elamba bo, bomoni sikoyo zemi mpenza, bato baloba sikoyo wana nini? Mise en scène mpe kaka oyo bakongola, batika kindoki ko. Bino Karine azonyo, alors Karine azonyokola bato na YouTube na niveau moko te. Karine aza star ya solo. Alors bato batiaka Karine tembe, Karine aza star ya solo, po événement na ye nyonso, même shopping médiatique nde azicréaka scandale na Facebook. Soki Karine abimi, TikTok eninganaka, Facebook eninganaka, YouTube eningaka. Donc Karine aza star ya solo. Mame mino osala baémission, omoni esala ata babase, mais taka Karine ke eloko mo asali, bafoto akendaki fête na mobali na ye, fête ya belle famille, eningisi internet, asali direct, eningisi internet. Aza mpenza star ya solo. Bokipa omaka Karine star na bino. Star na bino ba youtube ya na longoli kutu na longoli yo oza mama kuta bana bino Karine aza star na bino. Yo na ye million no sa te na mutu ya mobali na ye ye moko awele na mutu te ya ye moko. Yo oza na mobali ya batu yo. O aza na zui na region na nini na France kuna ba pesi ye region donc faut azonga Allemagne. Luka na solution mukanda oza na oza ya region kuna France ebengani ba pesi yo avis de quitter il faut ozonga na Allemagne place ba boite ba kangela yo tango ote Grèce. Zonga na luka solution ozonga ninga na ya zemi aza na mukanda ya mobali nemo ya sur sur. Oh mama Emilie oza problème sérieux alors na kati na olanda. Merci beaucoup. Allô, bonsoir. Allô. Oui, ma sœur, bonsoir. Bonsoir, bonsoir Dalila. Bonne santé. Bien, mote tumba ya Dalila na ngai ya lokuta. Ntango na na mwasi azemi ye liboso na ngai. Nzembe ekota suka motolo eza te batika biso tovanda Karine ana nzembe ya solo. Ntango na mama bana na mama bana na mama bana 3 na jamais bazemi na ngai nyonso do motolo ezala motolo ezalanga te. Ngambo mpo na libumu na ngai yaka na kokota na na leki na ngai ye atemi liboso na ngai aokota mwa prochaine litolo eza te batika Karine avanda. Ok. Glo olanga esopa ye glo esopi ye parce que comment possible ya moninga aposte boye mpo komite biso libumu azemi eza bien te. Congolais tokokende wapi na comportement boye congolais. Leki na ngai aza na zemi nga mona mama bana misato nga Chancel Lukaba bayebi nga mama bana misato jamais na zemi na nga nyonso o motolo ebima ebimaka te ça dépend parce que nga na motolo ebota leki na ngai temi liboso na ngai aza na zemi le mois prochain abota. Ah motolo eza te. Donc eza normal mutu na mutu azalaka na ndenge na ye batika Karine babe Karine abota te lelo Karine aboti lelo biso tokomi bake nzambe ya Karine salela biso biso bolamu botika biso tovanda ya lor nalingaka yo mingi je t'aime yaya. Je t'aime aussi ma sœur. Ndeko na biso oza na WhatsApp zela mukie ndeko ozobenga na France. Allô? Oui ma sœur, bonjour, bonsoir. Oui, bonsoir. Nasengi nanu naza na te makambo ya koloba naloba mingi te. Premièrement, naye koloba mpona bato bazoloba mpona Gloire Olangi. Bino boza bazoba, bokomprendre ba message te. Nga afa na Gloire Olangi te, naye naloba. Gloire Olangi aseki Karine te. Gloire Olangi atie ba photo ya liboso, atie zemi na ye, alobi boye, Nzambe yo mopesa bana zwa lokumu. Atie zemi na bwanda ya Karine. Ndeko na WhatsApp zela. Ah donc Gloria asepeli na bolamu ya Karine. Bato bazwi yango mabe. Ah ok. Oui, asepeli nango, nga nauti kotala message wana nde bato baoloba. Ok. Alobi ke nasepeli, asepeli abi Abba Père, Nzambe zwa lokumu, asepeli ye mopesa bana. Deuxième fois alobi akosepa mutu te, po ye ayebi mpasi ya kobota, aza mama ayebi mpasi ya kokufela. Oyo bozoloba nga akosepeli nalaka mutu te. Ok. Et troisième nga naloba mpona zemi ya Karine, bino mpenza bokomisa Karine star. Karine aza na zemi. Bokomi ti pa bovandi te bokomi ti koloba bolobaki azalaka eloko te bokomi koloba ti mère porteuse boyebi combien mère porteuse afutaka ye mutu boye azala na mokanda te donc l'etat kozwa charge ya mère porteuse wana te mais ye akomi bien te aza na zemi bomona na misu na ye na elongi na ye ezolakisa bato wana nyonso wana oyo baloba aza na zemi te bayebi ke aza na zemi meme ba youtubeurs balingi nde baliesa chaîne na bango bango mpe bayebi ke aza na zemi mais bazo cree kaka sujet Mpona tina Linda mbote. Sikoyo te boa bandoki nga kuna naza star te nazalaka na zemi nabomba immeuble mobimba eyeba te ela naboti bato baoka na zemi na babombaka oyo bakotya bango nyonso balakisa libumu ya babotaki bachor okomona bebe arieka koluka ebotika polémique bato nyonso mboka oyo monde oyo nde bozomona eza ya Nzambe. Ivete ayaki afingi asala ye moko achange maloba mpe akimi po yo moko ayebi ke aza na zemi. Yo Magali lomama yo ça va bebe, ça va bebe. Yo eza kizengi mama oyo mère zonga tobokola bana nayo komi na menopause bana baokola mokolo bakokufa ngo koleki bamata moko libolo mère na yo nyama soba. Voilà. Ndeko na biso oza na WhatsApp. Bonsoir. Bonsoir alors. Ça va très bien. Bino pe ça va? Kimia makasi. Bon. Mbala mingi tantine so tobenga ofinga mambo minene minene, c'est pas bien. Mais lelo ngai nalobaka boye, omoi bacongolais toya mitema mabe moko na namona te. Vraiment, Karine Mokonzi azala na zemi, azala na zemi te, ya biso nini na kati? Ata tobi orando yango, ata tobi opolémique yango, azala na zemi to azala ne nango te, ya problème te. Mutu pe atie zemi, zemi aa na kolo nango, aza so abosani kolo nango, asengi biso pe eloko te, alobi na biso te ke oh azangi mbongo ya layette po tosangisela ye mbongo po tobotela, akende obotela po asomba biloko ya mwana. Zemi eza na kolo nango, zemi pe eza na mama nango, ata soki akosi biso, ye moko kaka topesi ye kaka temps, topesi ye temps 9 mois ekoka, ata esali 10 mois, ata bana mosusu bazalaka ba teti, surtout na poto bana mosusu bazalaka ba teti, akokoma 10 mois, 11 mois, suka suka ata na cesarienne bakobimisa kaka mwana. Soki pe aza nango te, kaka masolo neti ba sœur ebele pe toza na bango na ba poto, bakosa pe ba zemi na Kisasa, tozala na bango ebele ya na poto, nga nayebi bango. Bakosa ba zemi, oyo batiaka ba nzungu, toyoka masolo na bango batiaka ba nzungu. Bongo bango sikoyo ba, lokola bango batie ba nzungu na Kisasa, batingami kaka mwana mwasi ya batu que non eh, ye akobota te. Eh, mama, mutu nionso azalaka na tour na ye. Soki ezalaki que Nzambe atangaki yango que akobotaka, ce qui veut dire tomona ba Grace Mbizi babotaka te, babota. Tomona ba Gloria Olangi babotaka te, babota. Soki pe lelo ekomi pe tour ya Carine, le panier circule encore. Soki ye pe azui zemi ke abota, topesa ye kaka chance, totala na biso kaka film, mais akoya kolukaka ba polemique, kofinga, kosala boye, akosaki. Nga soki alobi atie zemi, ata alobi aza na zemi ya ba triple, problème eya te. Topesi kaka temps. Soki jour nango ekoki ke akosaki biso, toseka na bon, oyo bakota koseka, nga namona nango kaka normal po eloko ya sika eya nango te na mokili. Ebele bakosa ba zemi, ebele batia ba maputa, ebele batia ba nzungu, ekoma oh zemi ebungi. Eza nango normal, eloko ya sika eya nango te. Totika kaka nde motema mabe. Ok, tant que mobali, tant que mobali, bino mutu bobalaka biso, kobala mwasi azobota te na libala, ezalaka penza sujet ya moquerie, e derangeaka bino ba papa ou bien eza nango normal? Pas du tout. Ah, ok. Maman Marino. Obi na suto ya poto tovandi hein. Yo oza na poto ba histoire eza ebele. Nga nasololaki na tonton moko boye tosala libala kala mingi te. Tonton ngo asali libala abali mwasi, mwasi asi aleki age ya menopause. Nayebi te soki lisolo yango ekotaki ndenge nini, tobeti kaka lisolo. Ye moko alobi na nga abi ye moko choix na ye asepela penza ke azala na mwasi oyo akobota lisusu te. Makambo eza ebele. Bokoki kotia point na vie ya Carine te po ata lobi ata soki abali mobali wana te un jour akokutana pe na mobali mosusu pour des raisons x ou y. Toza na poto makambo ezalaka ebele ba tata mosusu bakutana na ba problème misusu ba bana ba deceva bango misusu babotola bango bana pe ya basi misusu bana batu bakotisa soki ba rando entre ba tata na ba bana ba papa mosusu babeta bango ba makofi na poto nayebi te soki oyebi ba masolo wana. Oui. Masolo ya tata na batuti ye makofi epa mwana oyo ye moko aboti akwei KO à l'agonie. Alobi ke oui nako refaire vie na nga mais nakobota lisusu te. Ba tata mingi batia minoko na se à partir ya ba deception bakuta nango epa bana. Nga namoni ba cas wana ba mboka oyo. Ce qui veut dire que mobali na mobali aza na aza ndenge alingelaka mwasi. Mosusu aza na posa bavanda na bango kaka balekisa temps na bango. Ça dépend, kobota eza finalité na vie te. Bongo ba sango sikoyo, ba sango ba mindima ya Jacques ba bota na bango te, bien que ba mosusu pe ba bino ba trichaka na kuzu. Eza nango sujet ya mokeli te, mokeli eza nde na mutu oyo alingi atiola ye. Po misusu pe ba botaka, basi ya mabota pe bazali. Oyo na ye pe asungaka bana lokola ba bata boye ndenge nde mokili elingi eyeba ndenge tozo toyebi te tozala ndenge mutu abotaka ye pe kobota boye mwana tata tata mosusu oyo ye pe kobota boye lokola mabata toza na poto me ayaka kaka kobota mama ngai naza na baka mosusu nayebi yake mwana mwasi avandi na mobali na ye vie ya serieux bavandi auta Afrique okondima te autaka Afrique aboyi okota ba mangomba azobota ngai na ba fille mosusu ya poto asi aleki bana 5 na mobali kaka moko banda ya poto abotaka na mobali nde wana esali ba sœur mosusu mitema pasi bakomoyoka idée neti kaka bapekisa ye na mobali na ye bakomopesa ba idée neti kaka aboya mobali na decevoir ye po bakende nzela bango nyonso bakende kosala soki tshikuku lelombe ozomona eza yango eza mokili. Ba sœur ebele pe bazanga mabala meme na tango ya ba mama na biso toza ba mama mosusu toza mama kulutu moko abota te toza pe na ba tata mwasi moko boye babota na bango te eza nango normal so tomemi na ndenge ya ba rando te na ndenge ya ba coterie te pe na ndenge ya ba contre molema te po nga naomona siko biso nde siko batu tozotala nde toya mitema mabe ozomona mabota ya normal eza lokola omoni mutu moko babotama azanga makolo. Est ce que yo penza sikoyo mutu oza na facilite ya kotambola il faut banda kosekaka mutu azangi moyen ya kobota eza nango na tina te biso nde sikoyo toza mitema mabe voilà. Merci beaucoup mon frère. Allo? Eh, bozela. WhatsApp na ngai bloqué. Bon. Gloria Chama, vous rappelez. Nakanisa bandeko oyo balobi deux ou quatre personnes balobi baza ba chinoise, eh? Bocomprendre, bandeko oyo nyonso tu bozotia tembe, bolimbisi. Motu moko azosekisaka na WhatsApp, bolimbisi. Zemi ya Karine Mokonzi eza ya Google ndeti ya Niki Menga. Zemi ya Karine Mokonzi etengamaka, lobi eke na droite, lobi eke na gauche, lobi eke na sud, lobi kuna eke na ouest, lobi kuna ekiti likolo eke na se. Zemi ya Karine Mokonzi eza ya lokuta. Asombi mwana, azozela mama azomema mwana abota, après bapesa Karine Mokonzi mwana. Tosala kaka analyse na oyo ezoleka na internet, na oyo bandeko nyonso tu bazoloba mpo na apparition ya Karine Mokonzi na robe oyo ya vert alati. Alors bamama oyo bozela na koti ya motu, bozela, bozela, bozela. Nabenga Glodi ya suka. Ye mpe amema zemi, eh? Amema zemi mibale. Encore Glodi akimaka, nakaisaki ozwa te, nakaisaki ozwa te. Naza na les news de star, nayebaka kokende molai te. Est ce que mwasi soki aza na zemi, mutulu ifo ebima? Oui, yo omemi deja bana mibale, eza sujet ya Karine, kokota no kutu na mozindo te. Me nayeba kaka zemi, omema zemi mibale, est ce que motulu ifo ebima ou bien motulu eza na kati, eza nango normal? Oui, naa na les news de star. Ezoseka ndenge obangaka. Pesa kaka point de vue na yo mpo na zemi. Kasi zemi na yo, eske ezalaka na motulu ebimaki? Non, na les news de star, na YouTube te. Ntango omemaki zemi mibale ya bana, est ce que mutulu ebimaki libanda ou bien mutulu ezalaki na kati? Mpo bato bazotia zemi ya Karine Mokonzi doute, balobi motulu na ye eza na kati, eza ya kobima te, eza zemi ya lokuta. Oh, bango baboni zemi yango mutulu, ça dépend ya banzoto, non? C'est ça. Nzoto mutu nyonso na nzoto oyo biso toyebi. Généralement so mwasi aza na zemi, eyaka na mutulu na mabele masque. Mutulu, ça veut dire ntango zemi libumu ebimi, na ndenge tozalaka na mutulu ya mwana mpe ekangama na mamati, yango esalaka mutulu na biso mpe vimba. Mais Nzambe aza bandenge na ye ebele, Nzambe asala mpe bato mutu na ndenge na ye. C'est ça. Banzoto ekeseni, motu mosusu akozwa zemi, mutolo ebimi mabele, soki ndenge nini masque, so ndenge mosusu mpe kozwa zemi, nzoto na ye eseliki ya mutolo ebima te. Sikoyo obimise mutolo na makasi, sikoyo ya Karine eza te, eza te. Ya Karine balobi eza te, motulu eza te, yango bazokota yango doute. Oh. N'importe quoi. Ah ouais, non, ça dépend ya banzoto, hein, ça dépend ya banzoto. Nzambe ye mo ayebi ndenge asalaka forme ya motu na motu. C'est ça. Eza nde mo mpe kaka bamama babota, komona ozwi bazemi 5, mais na sixième zemi, zemi yana eyeli yo mabe, oka nazwalanga bazemi, mais oyo mpenza. Alors kaka banzoto wana, bapolémique moko ya sur mokieti. Alors toleka baniveau. Vraiment. Asepeli boutique, ça va, ils ont marché bien. Marilo mwaka ndoki, ça va, zote esimbelenga po. Nini susu? Tresi akimi ya kati. Allo, allo. Bon, orapele wana ezalaki point de vue ya Glodi. Bozala na koti ya Chantal Bola, nakende kaka na bachroniqueuse oyo baza deja bamama. Ruth Makulu, mbote na yo. Lor mama sociale, mbote. Bandeko bozobenga, bozela moke, nazwa point de vue ya bachroniqueuse. Oyo na obenga Chantal Bola. Bon, Chantal Bola azwi te, nake na Manuela Kitoko, naobenga ba chroniqueuse oyo, ba chroniqueuse oyo baza na bana dejà. Allo, bonsoir. Allo, bonsoir. Bonsoir ma sœur. Bandeko bazolando. Ya Marie Lena, nalobaka nga na ndo tia tembe. Sikoyo namoni Karine aza vraiment na zemi, eza zemi. Eloko nini econfirme yo? Mpo liboso bandeki kotia tembe, video alati elamba vert. Omoni oyo alati elamba bleu, alati elamba robe bleu wana. Oyo asali lelo. Ya oyo asali lelo, libumu ne mpenza a natali ye na se, mo libumu awa mpenza aza bana zemi ke. Omoni ntango jour abalaka nazalaka bana badoute, mais lelo vraiment natali barobe ndenge alati te, Karine na zemi, abana zemi masolo. Félicitation mama. Vraiment. Atika ofinga, akomi déjà mama, atika ofinga, alanda lisu te, mais aza vraiment na zemi ya solo. Robe wana pa ndenge esali ye, aba na zemi. Balanda te ke o motolo boyeboye, nga aza na zemi, motolo nange ebimaka nango be eza motu nyonso te ke motolo ebimaki libanda te. Mais robe alati. Tatiana Vegas, mbote na yo. Eloko enyaki dessine ye. Omoni, mais robe wana mpenza eyelakisa mpenza atieka soutien, à part soutien alataki string mpo bafesses ne mpenza ezomona. Nga mpe nalandeli mpenza, Karine aza vraiment na zemi. Merci beaucoup. Yeah. Gloria Chamavu, bonsoir. Zela, nayebi te pourquoi ozokoka kokota te, aucune idée. Bozela. Oui, Gloria Chamavu, bandeko bazolanda o. Bonjour, Boni. Ça va très bien. Bino mpe ça va? Oui, kola zobaki. Oui, alors mpe toke tozonga. Wana eze magorge ye, alors te tosola naturel. Ya alors biso nyonso tobota, zemi ememaka mwasi ya Karine yamemaka zemi, aokoma na suka wana zemi ya gorgeon. Nde lakisini gorgeon. Eza zemi ya gorgeon, eza mpena zemi ya gorgeon. Kasi nde nini gorgeon ngo? Nde nini gorgeon? Omoni moto akota na libula, bato bakunda ya desela de décennie, eloko te ezange po avandakanga motolo. Zemi nyonso oyo ekomaka na suka ebimisaka motolo ya lor. Zemi nyonso, à l'exception ya zemi ya eloko te, zemi ya suka mpenza boye ya kisuka nango eza kaka zemi rongongo. Wana batika bikupa. Donc Karine aza na zemi te, alati zemi ya gourgeon. Ya te, ya gorgeon. Gorgeon. Ya bourgeon te, ya gorgeon. Alati yango gorgeon nango eyeti na mabele. Gorgeon, Ti na ok. mabele yango ekati te, ezwi ti na mabele. Mais soki alati, tala, tala robe oyo ye alati wana, soki alati zemi. Eza zemi eyeti na gorgeon. Oyo mwana oyo eza na zemi. Yalo. Oui. Eza zemi ya gorgeon, elatiami na gorgeon, emati ti na mabele. Zemi Karine akota na libulu, bakunda bato ya desela de décennie et de décennie, ayoka somo te. Alors ya seconde oyo eza ke ya baseconde po amikanga foto ka ya motolo, asisa tembe na biso, ezozanga eloko te. Dans le bon, tosolaka ya naturel mpo kobota, Nzambe moto apiaka mwana, esa mpe kaka biso, mais ti sikoyo kaka toyaka na te. Ok, siko natuna mutuna: aza na babokilo, aza na basemeki, ondimi vraiment ata buzz yango ntina niveau akosa basemeki na babokilo na ye? Ba wana ya vie na ye, wana eza vie na ye. Oyo kutu eza nani, bilo ya mike. Ya lo oyo bilo ya mike makasi, ya minene Karine asala, oyo eza bilo ya mike. Yaya, oyo eza bilo ya mike makasi. Oyo bilo ya mike, alors asala ya ye, basemeki, babokilo ezalaka ye alobaka ke olongo eloo na ntongo totie mosusu te, yango wana nde oloba. Bando rattrape. Tosouhaite te, mais un jour soki babebani na papa na biso Evi, omoni te ke vérité ekobima. Siko azwa risque ya makambo nyonso to wana alata zemi ya kolata, ye moko apanzaki nao makambo ya Niki. Toza na mokili ya Nzambe. Soki bakoyango na yango. Bato bayebisaka ye azalaka na vie ya discretion. Omoni deja ntango aye kobina bongo ya alors mwasi azemi abinaka bongo. Biso tozalaka oza na zemi, omona ke ozobina libumu nde ezomema okomi lokola omoni ngadiadi abandaki kotia zemi na kala. Mais libumu na ye ti azobina osentir ke libumu nde ezomema ye. Mais Carine ye omemaka ya libumu ti na ntango asuka boye te. Yala soki eza ke bakabwani, Evi akoya kaka na ba verite na bato baza tout autour na bango, verite ekoya kaka. Alors azo ko se tromper nao ye moko. Donc ngai place ngai natelemeli akota na ba libulu ya ba libulu ya ba libulu oyo bakunda batu ya de cela de decennies esala eloko te. Kokanga photo ekosala pe kaka eloko te ya bilo ya mike epa na ye eh likolo na ngo ya bilo ya mike akanga pe photo apesa tembe na biso pion. Ok. Merci beaucoup Gloria Shamavu. Merci alors ensemble. Ok. Ok. Bon. Sikoyo nayebi te bandeko na ngai tozwa ba point de vue ya bato nyonso tu eh, tosala analyse makambo oyo etali ya zemi ya Carine Mokonzi. Allo, bonsoir. Allo. Allô, Marie-Laure, bonjour, bonsoir, Tete. Oui, bonsoir ma sœur. Bandeko bazolanda yo. Oui, Marie-Laure. Eh, makambo oyo, pardon, hein. Point de vue na yo nanu, est-ce que ozondima zemi ya Carine Mokonzi? Bon, Marie-Laure, toloba nanu, Nzambe nde moto apesa bana. Soki zemi ya Carine Mokonzi eza lokola nde bosalaka ba buzz na bino wana, eza ye na Nzambe na ye. Mais eloko ekamwisa nga ndenge bato batiaka point, bazotia mpenza point. Nga personnellement, Carine vraiment nasepelaka na ye te, nasepelaka na ye te mpona nini? Mpo depuis afinga Sylvie Mampata, depuis wana nasepelaka te, nazalaka vraiment susu donc kolinga ye vraiment, donc kosepela makambo nyonso asalaka nasepelaka nango te. Mais aza na mwasi lokola basi nyonso, akobota na ye te, akobota. Mais soki bon zemi mpe ekendaka liboso te, ezongaka nsima, nde tomoni esi evimbi. Soki eza ke eza zemi ya lokuta, toyebi te lobi ye. Mais soki eza ya solo, topesa ye chance, Nzambe abatela ye, abota mwana na ye. Pourquoi bato bazoloba ke akobota te, eza zemi? Soki eza zemi ya lokuta, ye na Nzambe na ye ko, ye na Nzambe na ye. Mais d'autre part mwa badoute ezali, mais topesa ye non chance. Niki Menga mpe azalaka mobali mpenza, alati robe mpenza, atie babilamba soki ndenge na yango te. Mais soki omoni elongi ya Niki Menga boye, otali mpenza masque elati mpenza, bato mpe bazobenga aza na zemi ya solo, bozomona elongi te nini bo. Mais titititi toyomona ke zemi ezalaki na yango te. Mais topesa ye non chance, aza mwasi, mwasi nyonso asalama mpo abota. Topesa ye non chance, totika na koloba ke akobota te o nini te. Soki eza zemi ya solo, akobota. Soki eza mpe ya lokuta, tozaka awa, Nzambe ye moko ayebi. Eloko na yenga nalobaka yango wana. Merci beaucoup ma sœur. Allô, bonsoir. Yalo. Oui ma sœur, bonsoir. Ok. Bonsoir, yalo nazongi. Mama azemi ya gorge ya tiaki covanda yaka. Yo so natali yo bien, omona boza ta mosusu makango ya evi ya kala ou soit bamakango ya evi ya kala, yo oza ndeko na bango. Mama oza mwasi obotaka, soit soki obotaka nayebi te. Soki ngai nazalaki yo na place oyo kobenga oloba babuzoba, mpo lobi mpo émission ya eloko etikalaka, émission etikali, tokoyoka yango, tokoyokaka yokaka yango na ndenge obiki eza zemi ya gorgeon soki mpe ndenge nini. Sikoyo soki olamuki na ntongo alobi Jula la baronne Mwanza Mbote. Karine na YouTube ana ya sa elamba libumu emonani yango moko, oloba nini? Toyoka mpe soni ko eza bilo mosusu oza kointervenir, otali ka bia makambo na oloba na nga yango te. Qu'est ce que avant na okota na libulu na moto aza na zemi, eza na rapport nini? Boza bazwa bongo mal placé, bato bajaloux. Motu mo boyebi ete boyebani te, bozoyoka makambo ne mabe kaka ntina suka na mpe oyo babuzoba wana olobi mpo mone bacommentaire ne baofinga bamoni lokola yo omeli bangi mpo ozo zemi ya gorge ya zemi ya robe anaka ndenge eseraka bongo. Toza basi, zemi esere bongo, robe esere ndenge wana. Sikoyo baexpliquer biso, à part soutien ya Karine temonani ke non, mwasi alati soutien banda na mipenda Karine ti likolo, balakisa so esika nini elakisi ata signe ke poso eza zemi ya gorge. Seke faut ezala maillot, so eza maillot te, non, seke faut eza cycliste. Sike so eza cycliste, seke baline ya cycliste esika ebandaka eso emonana, mpo robe wana eseraki. So ezalaki robe mwa etikaki ye nzoto, tonga to bapeutêtre bakozala raison. Robe eza robe esere ye nzoto mobima, so otali te, alors Karine ayaki même sous vêtement te. Po mutu alati sous vetement te eyebanaka meme ba madodo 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 madusu madusu na ba fesse na biso elakisaka toyebi ba bilamba mususu olati yango na caleçon te mutu pena amona ke fille alati caleçon te sikoyo yo mama aza na gorge oyaka papa en soutien te emonana ke no mwana mwasi alati soutien gorge te eza ba soutien te eza ba singa te sikoyo soki eza sixième na gorge seke faut ezala gorge ya cycliste soit gorge ya maillot de bain sikoyo po ata eza maillot ya string. Donc place kaka ba singa wana ebimaka liboso ya biso basi ya mpenda faut omona po robe wana e serre Carine etiki ata esika moko te. Toti kosala ba intervention moko lokola ba zoba oza pe muasi eh batu mosusu pe bayebi yo mongongo no ba reconnaitre yo bamoni nde zoba po lobi tango omona video ebimi ya libumu ye libanda mutu okoyoka kaka soni po mongongo nde etike na YouTube po mingongo na biso nde tobenga boye ezotikala na bao bao defendre Carine mingongo etikala na bao baza contre ye mingongo ezotikala sikoyo tango bomona lobi Ekomi oyo bino booloba wana te. Donc Evi nde aza wana aza kisita mobali atiki ne basi babotaka na na mboka azalaka aya kolanda kaka Carine kisita bandima basomba mwana po ayebisa batu ke mwana wana eza ya nga ce que Evi pe aza kisita abotaka te Carine aza kisita yango bayokani bongo et puis eloko mbongo ni Carine aya nango akende kosomba mwana bino ba mama poto bovanda na poto soit disant boya poto avant Carine Kosomba mwana na poto bomona ngo na Kinshasa nake na nake kuna na hopital mama yemo mutu aboti mwana ne aluka mama olive abokole mwana na nga soki nake tekela ngai na 1000 dollars to 500 dollars apesi ne nga mwana donc omoni poto eza bongo Carine aza na mbongo nini akende kosomba mwana ndaku afutelaka ne aza na ndaku na ye moko te nayebi te eloko nini Carine asalaka to ba mikanda nini akende ko presenter l'etat penda kopesa l'etat confiance ke bapesa mutu oyo mwana abokola. Tango babenga ngo ba femme insense wana oyo babengaka bino ba chinois bazalaka ba impoli poto osa intervention mo besoin kaka sens te donc obimi nde zoba ya muasi po meme na bato balobaka na Carine te meme ba Magali Magali wana aposte zemi Magali Magali kongolo aposte zemi na ye pe kuna mutolo ebimaki te bokende kotala page ya Magali Bino bominyokola bo bokovanda na bino bien bominyokola bo pona nini hein bokanisi nini nde bokosala bo pousse Carine abimisa bino libumu ne libanda sans elamba kaka abimisi na mwana te bino bokomona Carine abimisi mwana na 12 heures juste na une minute bomoni bango libumu ne na elamba te na YouTube bomona yango siko boluka boyiba ngo na mutu to boyiba ngo na mungongo akobimisa te bozokosa. Mais bolala bolamuka bokomona video photo naye ya libumu libanda na youtube na bino oyo bolala nango bolamukaka nango eh na Magali lomambo tika nde pena makambo ba combattant yo faut ofingaka maman Denise batu baobebisa Congo kuna Magali lomambo okomisa no Carine combattante olobaka mama Carine Carine soki osali direct asisi yo okoti ah te Carine aobokola bino eh Magali lomambo ozolia mbongo na kombo ya Carine eh il faut futa ye ba mbongo eh parce que osala osala olia mbongo na kombo na ye. Lelo ba congolais nayoki nzoto malili pardon naza te na emission kaka po nalinga ko mingi ni tete yo te naza natika po ba intervention ya commission ezo sala nga nzoto malili nazo mona nde kindoki nazo mona bango nde ba ndoki hein ya love so yo mutu osua na Carine benga ate na appel video kasi atombola ate elamba bomona comme ça. Dejà alakisa nga alakisa nga dejà na mona na appel video ba video pe atindela nga na prive Naza nango. Ezali. Yango nalobaka yo ozalaka moto ya mayele yango nalobaka ke ya moko te asalaka ba emission atie batu babenga asalaka te ke po batu ba asalaka te ke po ayina Carine asalaka nde po ayeba tension ya ba congolais bazalaka ndenge nini na mitu na bango parce que nga naloba yango meme na nga nabimi ya nga nde aza na po asalaka nde ba emission Carine aza na asalaka po akuna niveau motema mabe ba congolais parce que ye moko nde aza nayebi ke asi amona asi amona nde mais atikalaka kaka po alakisa ba congolais ke oyo bino bokanisaka ezalaka nango yango te soki bazalaki mayele fallait batala ata makambo oyo okomaka neti publication oti okoma avant live fallait batanga soki batala yo publication wana bango babenga jamais baloba ye alors aza nango te azokosa bango babanga mais tellement bazala nango na conscient congolais ayebaka na ye te yango baobenga kaka toujours mama ya soki ya soutien gorge soki ya nini gorge mongongo etie na YouTube tola tolamuka omona po Carine pe andimi abimisa zemi ne bosala te mokolo na tanga toa na poto bakoyo soki kende obota ata mosusu dans 2 jours bakoyo soki ata mosusu kende nde lelo toa dimanche boye abota ata mosusu mardi yango oyo asali ba evenement na tiktok na facebook na YouTube sikoyo yo bola na tongo boye aboti mardi mercredi ababoli photo libanda comme ça mayo wana ozoloba wana alati ya gorge wana tokofundela yango na mboka ozala na nini na nini na poste. Merci beaucoup ma sœur. Allô? WhatsApp na nga ezo bloqué. Alors nakanisa jusque là nalobaki nosala kaka 30 à 45 minutes. Jusque là nakanisa bocomprendre oyo bandeko balobi. Nakotaki live oyo mpona bandeko bozokoma trop. Karine Mokonzi aza na zemi te, asombi zemi na Google, ndeti kaka série ya makambo ya Niki nyonso tu wana bolobi yango. Bomoi nasali live oyo, ndeko nango ozobenga, bozala nazwa mpe la suka mpo nasala analyse na ngai na clôturer. Allo, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, ma sœur. Bandeko, ah, odimine volume moke. Ok. Yeah, bonsoir alors. Nankana nazolanda live na yo. Ok. Ya alors ndenge kana lobaka mpona makambo kaka ya Karine. Bon, Karine, nayebi te nakoloba mpona zemi. Kotala ye boye, Karine aza na zemi te. Ah bon? Aa na zemi te. Zemi wana eza oyo ter auta kobenga bike, eza gorgeon, parce que mwasi ya zemi, quelque soit zemi, soki evandaki ye na mabele, ata soki akomi na suka, motolu ebimaka. Mpe zemi wana, ndenge ezaka façon ka ndenge aza wana, atelemi na ndenge na robe alateli, na ndenge azosala bamouvement, mais omonaka zemi eza ka straight, c'est-à-dire zemi eza ka tout droit. Zemi ntango eza na nzoto, eza ebalanaka na libumu. Omona banini, comment on dit, bamouvement nyonso osala, omonake na libumu mpe ezozwa mpe forme ya bamouvement oyo ozosala. Mais kotala Karine ndenge azobina na libumu, na forme ezaleli na motolu, ecorrespondre te ke Karine aza zemi. Ah bon? Mais eza na bato ebele. Baolobake o Bato ebele bazalaka na bazemi, tomonaka na Facebook nde bakataka kobina na omona te. Yes, alors eza na bato omona baobina. Kobina eza nango mabe te, aobina, c'est bien, ezofaire participer mpe na sport, mais omonake mouvement nyonso osala, omona ezokende, ezomarche na zemi, omonake to libumu mpe ke ezobouge. Mais ya Karine, libumu eza kaka tout droit, motolu eza kutu te. Emona kaka motolu wana, bazemi wana oyo balata wana ekota wana kati. Karine, tolingaki mingi na nanga fan na ye te, na nanga mpe chinois te. Nga numero ezala nalanda nde yo, parce que makambo nyonso emonaki osalaki, oza femme moko osala makambo no ekenda liboso. Donc omona na basujet ecorresponda na motu ndenge asalani. Motu moko te atie point na vie ya Karine ke o Karine abota te, abota te, mais tolingaki mingi. Aza mwasi, so avandisi vie na ye pose, azwa na ye zemi. Mais neti na makambo akoma na baniveau ndeti kokosa to nini, non, toa na souci abota, ifa abota po génération na ye miso tota bamosusu desi babota. Tolingaki ifa abota, mais akoza te, ke vivre lelo moko eza neti ya mensonge, kokosa. Ndeti kotala mpe zemi wana aza nango, ekoza desele eza na ye ba 4 8, eseli comme na ye ba comment, 9 mois, ba 9 mois déjà na.